maboko na biso ntango tozopambola mokambi te ndenge tozalaka ya kotelema ntango ye azopambola biso fo tozalaka ya kokita. Amen. Voilà, otongoli loboko na yo kote ye azali ozokende koyebisa Nzambe merci kati ya bamapasa ye abika loko na ndeko na ye tobondeli na kombo na Yesu. Akakenganga Nzambe etabi katikati na oyo esika nasengoli loboko na ngai Nzambe mpona koyeba na kodeklare influence nyonso ya mabe bandaki kolanda vi na yo autrefois eyeba na kostope na kombo na Yesu. Maloba nyonso badeklara ya mabe likolo ya bomoi na yo ezala tata na yo mutaloba ezala mama na mutaloba ezala ndeko mama na ndeko tata na yo muninga na yo mame ndeko bokotamine makila moko ngai atake mama na molimo na telemi liboso na yo nazwi lola témoin nazwi mabele témoin lolenge Moïse ayebaki na kosakola likolo ya ribin que ribin vive ngai naye kodeklare malédiction nyonso ekota botata na yo malédiction nyonso ekota bomama na yo lelo oyo etombe na kombo na Yesu lelo oyo etombe na kombo na Yesu. Happy birthday